Masa osala erreur, faut abeta musique ya bien vraiment. Kobeta yango te sikoyo mpo lobi oyo bakeyo bavieux ba esprit mabe te, to wana okondanaka kaka bavieux te, so obeti mpe bien te. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf. Congo Promo monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 basite tout. Tous les coups sont permis, sauf les injures. Donc nous sommes une fois de plus heureux puisque vous avez choisi le www.congopromotv5.com. Merci pour votre fidélité. Merci à mon boss Raf Ngindu depuis Boston. Merci à toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. Merci infiniment à toi, Gianni Célèbre Image, pour ce travail. Merci à Serge Jean-Pierre Cordon, Christian Bouilly, mon frère, courage. Merci encore à tous ceux-là qui sont toujours derrière cette émission, puisque vous savez, cette émission ne peut pas évoluer sans vos apports. Donc voilà, aujourd'hui, nous sommes reconnaissants. Notre seule façon de vous remercier, c'est en citant vos noms dans cette émission, bien sûr, New Tendance. Merci à LM22, Lisette Motele, six points d'interrogation, Yemoko Aboya Makambo. Merci à Freddy Mal et tous ensemble. Merci à Maman Louise Mamba na Denver, na Colorado. Merci à la Fondation Platini Chimpamba. Merci à Disha Kalami Mote Magi Fukiandi, Maman na bébé Preston. Merci à Dadi Mavungu. Merci à Ya Roger Deimampuya, grand frère propre. Merci à Yaga Bimbuta, Mwana Muzombo, na Irlande, on a Dublin, na Cardiff. Merci à Sultani Debal depuis Lewiston, hein, donc qui est fidèle aussi à cette émission. Nous allons penser à ceux-là qui sont du côté du Canada. Merci à Jerry Moukoulou, au sommet du Canada. Il y a la patronne SP Babo. Merci également à qui encore? Qu'est-ce que j'ai oublié? Quelqu'un, Gianni? Bandeko baza ebele oyo basoutenaka émission oyo. Trésor Bahati, hein, Carbone 14, mon frère. Salutations donc de partout où tu es en train de nous suivre. Nous allons démarrer cette émission, mesdames, messieurs, avec notre invité. Bien sûr, nous allons recevoir cet artiste après un bon temps en Europe. Enfin, aujourd'hui, il regagne la République démocratique du Congo et nous aurons plus de détails par rapport à sa carrière. Est-ce que cet artiste nous amène un album? Cet artiste est venu pour faire quoi? On ne sait pas. Mais ce qui est vrai, il est parti, depuis qu'il est parti en Europe, il a pris beaucoup de temps là-bas. Mais enfin, aujourd'hui, l'artiste a regagné la terre de ses ancêtres. Voilà, donc nous allons recevoir J3, hein, César Oboyebi, ex-groupe Wenge Musica Maison Mère. Après le groupe Wenge Musica Maison Mère, il a intégré le groupe Quartier Latin, le groupe Chera Koffi Olomide, que nous saluons en passant. Et enfin, il s'est décidé de tailler son propre chemin tout en embrassant une carrière solo où il a eu à sortir aussi quelques chansons. Mais aujourd'hui, nous allons le recevoir dans plusieurs façades. Sans plus tarder, nous allons recevoir cet artiste et pour notre conversation. Donc, mesdames, messieurs, comme je venais de vous annoncer tout à l'heure, que nous allons recevoir un artiste musicien, chanteur, et Obison Stoeba déjà, donc depuis et Wenge Tonya Tonya, après Wenge Tonya Tonya, Wenge Musica Maison Mère, après Quartier Latin, enfin, il s'est décidé de tailler sa carrière. Donc, le lot, toujours recevoir J3. Jules César. Donc, Jules César, Le Phénix. Déjà le Phénix, donc aza invité na biso. Jules César, bonsoir. Bonsoir, ndeko na ngai. Bonne santé là. Muke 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 bika tozongi mboka. Moi changement ya ndenge ezalaka kaka. Ya temps, hein. Ya temps, na kuti kutu mboma lili ezali ku bien, mais mona kaka makambo changer kaka mo mokili. Eza moi après 4 ans nga kanisaki na kokota mbamo na gym, hein. Mais bon retour au pays quand même. Merci, hein, puisque ça fait longtemps, 4 ans. Ba 13 ba 17 ans. Donc nakanisaki na kokota na gym, nakoti frappe frappe. Bala moko sentiment ya santé simbi te, semaine moko boye. Na tosala semaine mobimba boye na ya malade. Hein. Mais Jules César, on s'est dit quand même que okenda poto depuis 4 ans. Jour pour jour, ou mille na poto, mais tu vois qu'il y a peut-être pour continuer pour programme et album après ozonga, mais qu'est-ce qui s'est passé pour Tikala? Oui, dans un contre-temps, frère, dans un contre-temps, nakenda renouveler doki. Nabimisa mpe disque mpo nazonga mbangu mbangu. Nanga nabimisi album. Ntango naki renouveler doki boye, nameme passeport ya sika tosala wana, babamba prénom. Nakei yango mpa mondele, mondele ayebisinga te. Échange nde eza esu yo te. Oh. Ngai bule yango, ngai na bule yango ya normal, yabi te, eza procédure mobimba. Donc faut bakotisa prénom na yo na kati ya carte ya mokanda na yo, faut ekende eleka na tribunal. Lokola maseki na silika na préfecture, mais po bato osiliki na yo, policier ayo obimisa yo. Mais parlons quand même, il y a 4 ans osali na poto, mais lelo lecture nini osali na 4 ans oyo ofandi na poto? Biso kote oyo ndula ezocontinue nango kaka. Lecture nini osali na 4 ans na yo na poto na? Donc ekomisi nga, nayebi te, ekomisi nga prudent, nayebi te, na ndenge moko boye. Mo ntango mosusu, na ntango naotala, tolobaka musique, on parle de la musique. Donc na musique omonaki, oh, donc nga mpe soki nasalaki boye, enga asala erreur ko enge ezala na suka na erreur. Donc ekolisi nga, omoni, kovanda kotala, kolongwa na poso na yo ya lokola nde tolobaka okufi, oyeba valeur na yo moko ntango ozali na bomoi. So donc tokendaka lodela, so tomimonaka ezalaka bongo. Donc nga sikoyo namomimona ye bongo, naomona mimona, ah, donc awa namona erreur mo master osala, mais ye azocomprendre na ye te ka osala erreur, parce que autolongwa sika. Nga bia master osala erreur, mais ye moko mpe akokola, akola kaka, okokola. Mais juste, c'est vrai, toyebi ke wana eza lecture wana osali par rapport ya 4 ans oni osali na poto, mais jour pour jour yo ofandi na poto, awa musique bando continue, mais biso bien que tobando yoka yango mpena te. Te, parce que nalingaki te kobimisa mosusu, nalingaki so te kobimisa. Mais mpo nani? Parce que namonaki nde nazwi temps boye, ali nazwa pena ntango bien. Eza kutu chance na donc eza kutu chance bato baosala lokwa baobosana nga, donc baotyanga so na liste te. Nazwa mpe temps na ngai kobongisa biloko ya bien, nazala na nga pressé te. Naprofitaki nango, nasali bino basuka na bankunga kaka nga champion bakunga te. Nasali basuka na bankunga, basuka na bamélodie, babeti musique, donc ya motema pio. Po album nango soki ebimi, na oyo oyebisa yo teke o ne eza boye, bavie bakotela nga esprit mabe boye. Non, bato bayoka mpenaki miziki, non, atokota esprit mabe mo okomi obongi na kati, otiaki mpena esprit mabe na chambre na, ah te, mwana ayembi bien te, osika. Mais lelo quand même nde toyoka balobaki non, poto ya cimetière ya baartiste. Est ce que lelo quand même yo kondima yango quand même que? Non, nga nakondima yango jamais ke poto cimetière ya baartiste. Cimetière ya baartiste oyo ntango mosusu asilisi na ye carrière na ye, ayaki kozwa retraite na ye nde kuna eza cimetière. Mais alors pour un artiste en pleine actualité, après du coup pouf, aza na poto 4 ans, tozoyoka lisusu te. Eleki yo moto za oyebi ngai, oyebi ngai nalongwa Wenge kala, nayebisa, nalongwa Wenge kala, okosala lelo ata ba 8 ans, scg ba 9 ans mpe ko eya na bamaster mosusu. Ngai nazalaka na bango na Wenge, ozo comprendre, balongwa te na Wenge mpona tokotanga kombo te, baza ti sikoyo, mais bazala soutien, bayebi bango soutien, bato babosana bango bazali na Wenge ti sikoyo, mais bato babosana ye. Oyiki eza mabe. Eza mabe, mais peut-être azomona ke non, aza peut-être prêté po akende amarse carrière peut-être solo ye moko. Non, mabe moko koimagine te. Obeta na orchestre, bato babosani yo, bo mokolo okosala yo fini kutu. Mais je crois toyebi lelo peut-être topesa exemple ya baninga, mais il y a pas très longtemps, peut-être batoloba lisolo ya 4 ans passé, il y a un moment oyo toleka mpe bapériode moko ezalaki terrible, ah, na Kine mpe. Lokola? Mais non, oh, c'est vrai, J3 akumbela orchestre mobimba ye moko et tout consort. Heureusement pour certains dit balobi kutu non, il fallait kutu okende kutu poto, le poto wana quelque part ekende opesa susu. Bato faut baloba, bayebaka te ngai na longwa Wenge na Kinshasa, nalongwa Quartier Latin na Kinshasa, nasala album nanga maxi single nanga disque dur na Kinshasa, nakenda me bamusicien na Brazzaville. Mais est-ce que tout ça c'était préparé, J3? Est-ce que ezalaki préparé ou ezalaki par rapport ya circonstance ozokutana nango? Nayebisa yo, miziki oyo so eza miziki osala yango kaka, bato motema malamu bakobima na bango. Ngai nayeba vie nanga mo Sweet Boys Manzaka Malion, à tout seigneur à tout honneur. Napesi yesu bambote place azali na Sidaf, vie na ngai Sid Boys Manzaka Malio, bato bayebaka ye te. Oyi mutu moko ya mbongo abenga yo ye moko, ayebisa: «Ok, mon petit, mon jeune frère, je vais te rencontrer demain, passe au bureau.» Lomwa bon, oh, yo yo moko tunaki vieux, ah, oh. Akosa moto. Wana appel par rapport ya gaz oyo ozalaki nango na baorchestre place wana travaille. Nga nalongwe Quartier Latin na esala kasi Quartier Latin nanoyemba kutu te, nalongwe kutu elakisi. Donc nazongaki parce que Quartier Latin nga nalingaki balongola na Quartier Latin mpo nazwa raison, mais Quartier Latin mpe babulele nga mpe lisusu. Baye akolongwa, ye apousse biso tolongole ye, biso akolongwa ye moko. Nga mpe nabi te, nakolongwa te, bakolongola nga. Ntina suka mpena balongoli nga, batiki nga lettre ke révoqué. Oyi mosusu bambosha ye te, bakoki jamais korévoquer ye. So mo moto babi aleki na président, aleki na orchestre ke arévoqué mission wana, otuna yo wana contrat osina wana ye. Voilà, Jules César, donc ça c'était quand même juste entre parenthèses, puisque tobi ozongeli biso. Parce que ah, tout à l'heure, tout le monde a non, ozongi, bandeko tala ah, full, c'est-à-dire bato batoni ah ebele, ja bandeko bazo travailler. La plupart baza bato toyei na bango, la plupart. Mais ndenge oyeli bango boye, 4 ans na poto, oye, bana bato baozela yo. Oh mais non, mais sur le plan artistique. Abimi mandefu te, asalika mwa mwa awa etondi te. Mais oyebi ke na sa mitema bango balobi, mais non, akanisi biso tosepeli na 4 ans na fin yango poto, puisque wana biso basepeli te, oui, normal, bakosepela te, baa bato bango baa biso mpe baremite. Mais juste ça, tozonga mwa moke, toyebi ke ozalaki libanda. Enfin, nous avons perdu quand même une icône de la musique africaine, Papa Wemba. Azalaki te, mais tozalaki mpe tente ya kozwa ba point de vue na yo, mais quand même. Ok. Mais sikoyo na ndenge awa, nde toza na Kini déjà, sikoyo tozonga mwa moke lelo, disparition ya Papa Wemba, en fait, sango nano ekomelaki ndenge nini? Oyo ngai ekomelanga na ntongo ntongo, naa na mbetu, nayokango na 9 heures na mbetu. Nayebi soki ezalaki samedi ou dimanche, nabosani. Moto mabenga alo, namoni telefone aobenga nga, nayebi aomona teke heure naolala, heure naolala, ayebi teke heure tolala na 9 heures boye. Mais après dimanche, nayebi kife ya soit dimanche ou samedi, week-end ebanda vendredi na mikili. Donc moto akozala omela, olala ata mosusu ba 2 heures, ba 3 heures. Donc ba heure wana moto na poto akobenga te 9 heures ya samedi ou bien 9 heures ya dimanche par exemple. Mais namoni azo insiste, nayambi na bino, natie alo, yaya, Papa Wemba akufi. Oh, na yo yo mambo obenge yango aboni boyeko, natali ke towana biso na avril te. Yo kanisaki eza poisson d'avril. Ndenge ezalaka, bato bapreparaka mpo bakosa eloko moko boye, ntango oyolamuka ezwa yo. Oh, abi te, Papa Wemba akufi. Oh, Papa Wemba akufi ndeni? Papa Wemba akufa? Papa Wemba tomoni aleki na tele mikolo te, aloba makambo ya ministre moko boye balie mbongo na papa moko boye ya musique, ya moto ya bamusique ya kala o te, akufi. Oh, elamusi nga sikoyo, olamuki sikoyo, ozongi normal. Fona benga sikoyo motu moko nayebi oyo amuta Papa Wemba, ve na ngai Dadi Soso. Nabengi ye boye, ayamba te. Nabengi ye boye, ayamba te. Nakoti na Facebook, namoni place moko akomi te Papa Wemba akufi te, asali malaise. Nga mpe elamusanga journée wana mobimba ti nde nakozala na confirmation ya mwasi ya Dadi Soso. Napesi ye mbote, bale Kardashian, napesi ye mbote. Ye moto aconfirmaki sikoyo na nini na madame, mpo baza bami ayesi ke abiki Papa Wemba pene akufi. Donc abiki so Dadi Soso abi Papa Wemba akufi, c'est que Papa Wemba pene akufi. Et après tomoni elekaki minute kutu te, tomoni bafoto etandami, baimage. Donc en après midi quoi, vers ba 13 heures, tomoni biso kutu tomoni ke ve Bokula akufi. Mais nabenga kutu CG, natuni CG baye Papa Wemba akufi. Nabenga mpe CG mpe ya sonam grande sœur Marie Misambo. Nabenga CG, nayesa CG baye Marie Misambo akufi. Abi te, oh, zela nano naluka nano CG ayaki place. Non, nandimi te mpo nayebi yango te. Moi biso na mikili aya na Kini, mais ngai se bayebisiki nga Marie Misambo akufi na ba 2 heures du matin boye, soki non, même pas, ba 19 heures boye. CG abi ayebi na yango te. Oh, soki okosi o te, akufi. Oh, moto aza na Kini sikoyo ayebi na ye te. Après CG arappeler nga, to CG arappeler nga bi effectivement Marie Misambo atiki biso na bia. Donc so CG alobi bongo, seke moni biloko bongo. Donc Papa Wemba atika biso mpe ya son âme, vie wana asali oyo nyonso asala, et biso totikali tocontinue mosala na ye. Na ndenge ya bien. Mais Jules César, est-ce que lelo, la disparition de ces artistes, oyo bazotika biso, artistes minene oyo bazotika biso, est-ce que ça vous interpelle aussi quand même, bino étant artiste et musicien? Normalement non. Est-ce que ezo interpellé kaka biso bien, ezo interpellé? Non, parlons quand même de l'art en fait. Puisque toyebi que non, bino botikala na relève. Voilà, est-ce qu'ils ont interpellé pe bino? Normalement faut interpeller nde ba kulutu. C'est-à-dire omoni papa oyo aboti mwana, aotinda ye na classe, lobi va koma azwa mpe mosala, akoma mpe directeur na société mosongolo. Pakala, ouais. Po lobi ye ntango akosala te, mwana wana asala mosala na ye, alesa mpe famille na ye. Po papi, yo oza na famille na yo oyo yo moko osala na madame na yo, mais oza mpe na famille na yo oyo papa na yo Yo papa asala ye, asalaki. Voilà, ouais. Donc sikoyo yo faut assumer sikoyo baresponsabilité ya famille oyo okosala. Donc so papa atiki yo bongo, atiki yo boye, osala nini? Donc faut interpeller nde bakulutu. Donc faut bafungola mpena baporte, bafungola mitema, bacomprendre que c'est normal. Etangama ke moto abotama, akola, lobi mpe akufa. Bandaka bongo. Elakisi ke na miziki na biso, bato mosusu ya sika mpe faut baya mpe kosala mosala kaka wana oyo bakulutu basalaki. Bakulutu bakokufa jamais nzala. Mais Jules César, oti koloba tout à l'heure que oti koloba tout à l'heure ya bandeko oyo bozosala mosala. Lorsque tozonga, puisque 4 ans après, lelo eza na baartiste émission oyo peut-être otikaki te, mais lelo okuti osentir que non, kin a makambo échange, po kin badonné komo compliqué, artiste moko bima kaka boye, bouf, asali eloko na ye et accroché. Ngai eloko esepelisi nga koleka wana eza te ti moto awuti kutu na orchestre moko bayebi te, abisi eloko ne ayebani na œuvre na ye moko. Eloko esepelisi nga koleka eloko po Maître Gims, toyebaka ye na ba Section d'Assaut, mais lelo akoma Maître Gims. So ya baartiste mosusu lokola Stromae, oyeba ye wa mwa motu babima kaka papa ute, papa ute te ute, papa ute nanana nanana formidable, abimeli bino. Est-ce badérangeaki banani? Mais en parlant d'expérience quand même, oyo expérience bino oza nango lelo, ozomilobela nini ntango ozomona bandeko mpena babimi quelque part, c'est-à-dire du coup mbala moko lelo basali oyo baosala lelo, totanga bakomona bango, bino eta baartiste oyo botravaille mpe na bagrand oyo peut-être bino nano peut-être bofranchir baporte wana te, omilobela nini? Sérieux ezala kaka sérieux, ezala oza con. Omoni baoyo babima te, asali baeffort mpo boyoka ye, atie mpena nyonso na ye na wana, yango bayoki ye. Biso bato tobima déjà, bilongi toyebana, bayebi kaka ngai nde naza nanga déjà J3 boye. Donc bakoyeba kaka, bakoyoka te génération na biso te, biso toza bajeune. Ah, c'est que wana mpe ezofaire partie ya défaut bozali nango. Nde bamaster, ngai nalobela nga moko te, nalobela nde namona bamaster so na bango, oyo biso toza bajeune, eza boye, toza jeune boye, donc eleka tobete. Non, nga soki biloko na biso ke nabimaki, naotala yango na mosika, naoke te, masa osala erreur, fa beta musique ya bien vraiment, kobeta yango te sikoyo mpo lobi oyo bakeyo bavie ba esprit mabe te, to bana okondanaka kaka bavie te. So obeti mpe bien te, yo mo ozala na brigade asala awa. Fikini. Nani bonga bongama na okopekisa bana na yo, pekisa bana noma. Nga nayokaka na mikili ti rando eza pema, abeta na biso te, abeta na biso, akendaki abose, ayaki nango. Donc eza musique. Donc so oyo omoni nga naza na nga prêtre, nga nayebana déjà. Donc biso nabeti boye, eleka nango, omoni eleki te. Sikoyo na mato ya bakino ya lelo, yango ayembaka ne bien, mais oyo ya nango bien te, naboyi yango. Emoni yo moki yo te, nde eza wana batya bakale te. Mais bavie na biso mpe batika mpe oyo bato mosusu basala baeffort nde biso nasala baeffort na biso, bambongo. Donc so na biso bambongo na dépense mpona sala album, nakoma ata ba 40 000 bala. Bon, Jules César. Omona vie moko par na côté moko boye, osala soki effort, yobima te, yeba losambo ni bongo. Natie kaka bavie nyonso te wana, vie moko kaka, ntango mosusu vie kaka moko na bavie na biso nyonso toango na Congo wana, ata 150, mais moko kaka boye place mayi te. Ah, pecho abima te, mpo pecho soki abimi tolali, mpo pecho aza na. Talent, bayebi potentiel nyonso wana. Donc petit so abimi, alobaka bien, ayebisaka bato bavérité, ayembaka bien, abinaka bien. Donc tobebi na biso, ye abima te. Totika baoyo bazobeta mabe mabe, babimaka. Ntango abimaka, suka na nzela, ebangisaka baoyo bato wana bango baorchestre. Mais bongo bao kasi baoyo babimi ti, est ce que bavie wana bazalaki te? Ezalaka bongo ti. Faut kobimisa bafaible, bakende liboso, comme ça tolakisa bameilleur ke mo nde akeye mo place asuki aka ti oyebi na biso moshoka mbima mandondo. Nati esala ata masimu oyoki te, babete na bara. Voilà, parlons album, puisque tu dit que Jules César, oui, ah, wana Kinto, vraiment projet nini omemeli biso ce qu'on a Kinto. PV suka na projet wana bina. Donc projet maka 5 chantier, mais ya ndenge nango mosusu, mama na projet modernisation ya likolo nango sikoyo. PV album. Album bimba pena, mpo nasalaka depuis nabotama, depuis na banda musique, nasala album te, nasalaka maxi single. Sikoyo nasali bina album ya 10 chansons concentré et bapro babeti. Donc wana kutu toloba te, totika. C'est-à-dire que déjà orchestre na yo oyo ya bandeko otika na Kin awa baparticipe te, c'est-à-dire otravaille déjà na bato mosusu libanda. Bona ye mbangu mpona nini naye, mpo bafaçon garçon, balionel, bapiloli, bapetit Fabason, bapetit BDK, batiaka mwa badodi, baniata mwa krakata krakata, mwa reconnaissance. Yango wana nasali oyo nga nakokaki, nasiki na mwa trois morceaux. Nayiki égoïsme mpe eza mabe, sokondanaka bavie te. Bango mpe, bango mpe baa na besoin. Momo Lionel ndenge aza wana, alinga mpe bayeba ye, ayemba mpe bayoka mpe ye, bamoni mpe na tele mpe aba mpe omoni nga mna oyemba, alakisa mpe motu moni nga. Voilà, donc Jules César, je pense que nous allons finir cette émission puisque nous courons derrière le temps. Merci à Mathieu Bonchet, mon frère Waza assisté biso. Mais qu'est-ce qu'on peut retenir lelo pour lelo, puisque tout ce qui est bande waza belé bazo c'est là-bas? Lelo eloko to retenir eza ki naza na Kinshasa, nayobimisa album PV. Nasala studio awa pour na générique na deux chansons. Nazo recruter pe lisusu. Kandi toza bongo, toza pe na besoin bato mosusu babakisama, mpo moi bato mosusu akobela, mosusu abakisami. Donc bato bacontact ezaka moko 09 98 19 56 87. Wana soki obengi, ozwi mbala moko, makambo ebandi. Et puis ye na kobosana mpe te, jamais jamais, koremercier bato oyo basunga ngai, bana mpv, bana mpv place baali, bakisaka courage na bango. Biso tokokende liboso, bango baza kuna api, towana kaka na mpv, biso tu toaka kaka na mpv, partout tozala. Et puis na so napesa bambote, napesa babeveni nkusu, balégion drama, salon Business na Champigny, place oyo bato akataka suki na Champigny, eya na salon na mairie, avenue de la rue de la Marne, pardon, numéro 40. Et puis na likolo soningi obina loft, eza mpe wana. Musique ya mboka na biso, bile ya mboka na biso, makambo ya mboka na biso eza wana chez Minou. Donc mama Bobi na bajarel na bamessi na baéternel, badon fils, bambote na bango, barichard Tsakala, bavita Kaluji, banani, manager Papi Pelenda, ye kutu wani ah, mais azwi compte ta mpo osala bamambo, azotambola tambola mpona kofungola baporte. Vie na ngai Erik Mandala, docteur des ignorants, towana mpe na kini awa ya moto ya libanda, Willi Mandala, Pichu Mandala, Kakato Mandala, Chico de Pirani, Didier Mokalpa, vie na ngai, bavie na ngai tout ya Champigny, nabosani bino te. Les sages chinois, bosani yo te, Palouse. Voilà, Jules César, donc. Master tout, bambote oyo nabosani, tala kaka. Et puis na awa na Kin, toza na idéologie eza ke CG Dandu, petit nanga Christian Ikete, ndenge ezalaka kaka Bob Japon, Bobo, ndenge masolo ezalaka, bapeti nanga tout, bafaçon garçon, fidèle de fidèle, ndenge toyebaka ndenge ezala, bapeti Rigen Edingwe ekufeli te. Donc bamaster nanga mpe Cherin Kata, les banquiers d'efficacité. Voilà, puisque nous courons derrière le temps, je pense que nous allons laisser aussi les autres travailler. Voilà, nous allons prendre la deuxième partie de cette émission et on se retrouve tout juste après. Et en plus, mm. Boye, s'il vous plaît, bobebe eza déjà na net, bato babeta kaka J3, J na chiffre 3, Jules César, bobebe emonana. Mpo ba J3 bakoma ebele. Mwa J3, J3 Mandiango abima, J3 Kinkela abima, J3 Kinani abima, ebele. Voilà, merci. Na wana sikoyo marque na nga, donc na lettre 3, pardon, na chiffre. Na chiffre 3. Voilà, merci. Donc nous prenons la deuxième partie de cette émission. Suivant. Nous voici à la fin de cette émission, très chers amis téléspectateurs. Toute chose qui commence bien avec nous doit nécessairement finir bien. Nous allons mettre terme à cette émission. Merci à tous ceux-là qui ont toujours soutenu cette émission. Merci à ma boss Raph Ngindu depuis Boston. Nous penserons à Gianni Célèbre Image qui réalise cette émission. Serge Pianamon Cordon de tous les temps, de tous les jours. Merci à LM Vantidoge, Lisette Moutele, c'est point d'interrogation et moi, Boya Makambo. Un grand merci à Thierry Nkata qui nous a aussi soutenus par rapport à cette émission. Nous penserons à Ya Roger Deimampuya. Merci à Platini Chimpamba ainsi que sa fondation. Merci à Yagabi Mbuta Mwana Mzombo na Irlande, na Dublin, na Cordof. Disha Kalami Motema Guy Fukiandi. Merci à Joël Mouya Dior, hein, motema Lauriane Japon. Merci na bandeko baza ebele puisque lelo fona tanga bango Sultan de Gaulle depuis Lewiston azolanda biso. Merci à au sommet du Canada, Jerry Mukulu et à la patronne SP Babo. Merci na Paris, donc Dadi Mavungu na Bosani te garçon fraise. Landu Muzinga oyo ya Linde Tokopros, donc mokonzi ya reine ezala moko eza Landu Muzinga. Merci na Eric Bercy Hollande Yawe ya Lyon. Merci na Trésor Bahati, hein, Carbone 14, hein, Fala Demon Tikile. Nazozwa lelo notanga bandeko tu oyo basoutenaka émission na nga puisque toyebi ke toza na elanga, eh, bandeko bazala tout temps basoutenaka émission, il faut to remercier bango. Merci lisusu na bandeko oyo nyonso tout déjà oyo Amédée Mackenzie, nabosani yo te. Ah, Amédée Mackenzie, je respecte mon ami, nabosani yo te. Platini Menga, ministre d'État, nabosani yo te. Nazwa bamasa na ngai nyonso tu, eh, donc nake na États-Unis. Merci à Christelle Kapinga, hein, depuis les États-Unis. Merci à BM Bibiche, nabosani yo te. Merci na maman Mireille. Merci na bandeko baza ebele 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 ebele. Donc je pense que nous allons nous dire au revoir et comme d'habitude, je vous ai toujours dit qu'il y a un nouveau concept. Si aujourd'hui, ici nous avons Gianni Célèbre Image, de l'autre côté, me voici. Et enfin, au milieu, le Seigneur est là en train de diriger Raf Ngindu, likolo na biso nyonso tout. Et enfin, boyeba nini oyo ekoyela biso, puisque kala mingi te bomona tochanger concept na makambo tout na mission oyo. Alors, bye bye, ciao, à la prochaine, bye bye. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout, toleki basite tout Congo Promo, donc fin batika yo vivre. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo Promo scantene ezalaka. Donc bango batikala kwa soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raf Ngindu mokonzi na bango kwa. Rav Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur Rafingi petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct, kolanda landa landa bapoto nyonso, Belgique, bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre toujours, idéologie babi bolanda yango, aspect Congo Promo toujours, grande puissance, come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka na Boston wana. Raf, Congo Promo monde entier, international, n'est-ce pas? Taka Congo Promo, tokotaka partout partout, bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ya basite tout, Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya Baétats-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001. Talaka state niveau matoso, tozalaka na États-Unis, niveau ya baboye fo kaka bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Congo eke liboso.